tout ce pour la bonne compréhension. Donc autant à l'iboso na acte des apôtres, to mokanda ma misala la bantoma na chapitre 2 to ko banda na 43e verset to ke no kusuka na 47e verset pe to kusuka na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13 elika ezale ke biso banso sitozi nde to tanga biso banso elongo na nkombo ya tata mwana pe molimo santo na nzela muke balobi boye koyangana na bandimi na liboso nsomo ejalaki na bato nyonso mpe ba pe bikamwiseli mingi mpe bilembo bisalemi na maboko na bantoma bandimi nyonso bajalaki na esika moko mpe bajalaki na biloko na bango nyonso na lisanga batekisi bilanga na bango mpe biloko mususu oyo bakaboli yango na bato nyonso lokola ejalaki bango na bonzenga. Mokolo na mokolo bayangani na motema moko na tempelo mpe babuki kwanga na ndako mpe bakaboli bilei na esengo mpe nsembo na motema. Kosanjolaka njambe mpe kokumisaka na bato nyonso. Nkolo mpe abakisi ba oyo bajalaki kobikisama mokolo na motuya na bango. Nkomba tata mwana pe molimo santo toleki sikoyo na 1 Corinthiens 13 verset 13. Kuna balobi na biso na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Bongo kondima mpe elikia mpe bolingo ezali koumela yango misato nde oyo eleki kati na yango ezali bolingo onkombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen to bondela onkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe wa biso papa simo kimbangu kiangani totondi na bolingo oyo lakisi kati na biso obatelaki biso kolonga na biso na bandako na biloko nyonso toyeli ya riske nzambe na biso komisi biso na kati na esika oyo esika oyo tobiyeki esika esantu mpamba te tosangani na ntina na lokumu na yo papa simo na kimbangu tobengaki bino basati bozala na biso euta ntango wana si bokitaki bozali koakompane biso ntango oyo boye papa bana na yo balingiki bayoka oyo ebongisami a travers ngai mwana na yo oyo ekowuta na kati na mokanda ya bomoi papa nasengi nguya na yo ekita na kati na esika oyo yaka na kati na ngai ngai nazalaka simple instrument yo nde ozala molobeli nyonso ekobima kati na ngai ebota mbuma kati na biso oyo abokeselekene mosika nguya mapangolingoli nkembo na yo nde ezala na biso seko na seko na nkombo misato ya bule nzambe tata mwana mpe tata molimo santo tosengelaka manso amen. Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo batata na bamama ya solo tokomi na ntango oyo tokoyokaka matei totiki bandako na biso toye kosangana na esika oyo na ntina mosusu te na ntina kokumisa tata nzambe kosanjola ye kosala misala na ye mpe koyoka matei esantu nde yango wana totangaki na mokanda na bomoi toyebaki nzembo nzembo toyembaki ezali bana na israele bango bayembaka yango pamba te bana na israele ntango nyonso babandaki komata na yelusalemi mbala misato na ane mpo na kokende kokumisaka tata nzambe kosanjola ye kosala mpe misala ndenge kaka nauti koloba yango ke soki tosangani awa ezali mpo na kokumisa tata nzambe kosanjola ye mpe kosala misala na ye e ndenge mpe bana na israele babandaki komata mpe na jerusaleme na ntango wana na ntango na kala alo ntango babandaki komata na yelusalemi bazalaki mpe koyembela tata nzambe banzembo na kati na banzembo oyo bango bandaki koyembela tata nzambe tokomona yeke banzembo ya masanjoli kokumisa nango tata nzambe ezali
banze moza ki tango bazana pasi mikakatano mpona kosenga osekure pa tata nzambe bazala ki pe na banzembo oyo banali koyimbela bango bazali kaka bayimba ki kaka 150 nzimbo banda kolongwa kobima na bango na Egypte ki to koma ki na prophète Malachi to tangi bango bayimba ki kaka 150 chansons pe banzembo to bini ki banzembo ya Dawidi. Est-ce que Dawidi, il n'a pas dit que nous sommes 150 entités? Le roi David a 73, c'est 73 ans. Et dans 4 ans, tu as dit Moïse a dit que Kola a dit Asafa a dit que roi Salomon a dit. Mais ce qui nous a groupé, c'est que nous avons dit roi Salomon, pardon, il y a le roi David. Pambate yende ayemba ki banzembo koleka bango nyonso. E na kati ya banzembo wana tokomona yete, soki tozotala na kati na bapisom, tokomona misusu batye, soki kola mutayemba ki yango batye ke, kola mutayemba ki yango. Soki David batye pe kombo ya David, soki Moïse batye pe Moïse. Tokomona ke banzembo mususu ezali vide. Mpambate banzembo wana eyebana ki batu bayemba ki yango te. Raison laquelle, parce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit na roi David avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit na lingomba ya kimbangisme. Oye salima ki na bana Israël. Yango pe zali ko salima pe na kat na quatrième génération oyo tozali. Pambate tozali na quatrième génération. Et dans la quatrième génération, Nzambe a sali biso grâce. Et lui, papa, si vous m'avez dit, génération, tout ça, bana ma pamboli. Nzambe a sopé l'iso, Nzembo, loko la mboula, n'engimbo le koko, yaka, loko la robinet. Tolubi ke outa bana isa, yaba bimaka na boumbu. Ya 430 ans, na Egypte. Ti, to ya okoma na tango a période Malachi. Ya prophète Malachi, balubi ke bango bambeka ka 150. Mais biso lelo total, depuis 1921. Depuis le 6 avril 1921, Nzemba liboso na lingomba na biso ezomi le 18 mai 1921. Alors total la bande le 18 mai 1921, ti lelo oyo, combien de banzembo oyo eza na glisse kimbangiste. Toko kotanga yango te. Total grâce oyo tata Nzambe nkolo tata mulimo basali na kati ya 4e génération oyo, basopeli biso banzembo. Et na kati ya banzembo ope to oyo tokoyema na kati ya glisse kimbangiste toyibike, soki ningo le oza na passe lingo senga likambe pa tata Nzambe, okoyemba nzembo oyo alindike ekopesa yo en communication na tata Nzambe. Tango ozali na passe difficulté moko boye, banzembo ezali olindike ekoapprocher pene pene na tata Nzambe. Ce qui n'a pas été fait, c'est que nous avons fait un peu de gloire dans le monde. Banzimbo, pays, a fait un peu de gloire dans le monde. Nous avons fait un peu de gloire dans Israël. La différence, c'est que nous avons fait 150 ans à Pamba. Mais nous avons fait un peu de gloire. Grâce au Tata Monsanto, a été un peu de gloire qui m'a dit. Nous avons fait un peu de gloire qui m'a dit. Nous avons fait un peu de gloire. Kuna zali ke abaso za lokumu ya tatanda ke Nzambe lokumu na ye ezali ya seko na seko yimta kosala ka ye alongola ki bana Israel na boumu lokumu na ye ezali ya seko na seko asali bikabu ndenge na ndenge lokumu na ye ezali ya seko na seko ele lobiso to yembi Nzembo yo pamba ke lokumu ya tatanda Nzambe to bike loku gwar na ye ezali eternite tala gwar asali biso na mokola lelo. Likambo e bandi uta uta. Kasi lelo uta la. Eklea se trobi na bisu nindike. Likambo nyon se zala kana nini. Nantango na yango. Soki likambo na tango na ne kokite. Atabo force nenge nini. Elo kumeko sal mezalite. Me soki likambo na tango na ngwe koki. Boko force na bina ngote. Puiske. Tango ya tatan Nzambe e koki po asala likambo na ye. Et le loup oyo, ton ami la libonde la maman diaconesse, le 9 mai 2021, Ngonga et Betty était bandeko basso bali pene pene ya Birmingham, basso tout ya koukouta nene, si kopon unike, tolo ba combo ya tata Simon Kimbangu,
Lokito e lobama nantina na kumba papa Simon Kimbangu na kontre oyo. Yango Dominique, lokumu na ye ezali a seko na seko. Asali biso bonté wana, ala kisi bolingo na ye. Ile to kenaka to to traversa tito kenaka na Londres, nzambe le la yokile biso mawa. Te bana na ngai a partir le 9 tala gloire na ngai e monani na kati na bino. Nkombo ya papa Simon Kimbangu eloba malakati na kontre oyo. Lokumu na ye ezali ya seko na seko. Reconnaissance to reconnaissance. Alakisi bolingo na ye na kati na biso. Yango toyimbi nzembo oyo. Ya 136, 1 à 7. Tokata okaka na mokuse poto memango mona ite. Bandeko bana Birmingham, bana Liverpool, Manchester, Leeds. Tous à la naïsengo, nzambe alingi biso mingi. Toku misaye gloire naye, ezali monene, okotika la libela na lube, libela na libela na kati na biso. Pona pisom toleki tokei na Deutéronome. Na Deutéronome, ezali 10 commandements oyo tata nzambe, apesa ki na bana Israël. Mais toko banda, nanu iswa, to bakof, tozo ngoma mke sima. Bana na Israël bazalaki na elaka oyo tata nzambe apesaka bango a partir ya koko na bango Abraham. Mpambate Abraham tata na ezalaki tela kombo ya tata oya botaki Abraham komo ezalaki tela tela papa na biso tela abandaki kosambela nzambe me abandaki kosambela nzambe ya bikeko. Abano kuchabi kikwa na fuka mi asambeli. David, pardon, Abraham pa zake tinga funa lukanza mami. Oh tata nanga sambela ka. Wanezali nzambe ti. Nga funa lukanza mbe. Ba tata na ba mama. Abraham akoma ki ko lukanza mbe. Abraham akoma ki nini? Soka moyi moye bimi afuka mi asambeli. Amoni sanje bimi afuka mi asambeli. Nzambe tabike oui vérité mwana oya zuluka ngai. Nzambe ayaki komona na Abraham. Abi Abraham ya solo na munike oza kuluka ngai. Me kasi wana zo kosambela te ezanga nzambe te, nga nzambe yeyo. Ne abi na yesi koyo ngana yo to sala alliance. Ngana yo na yesi poto sala alliance. Oluki ngai pe mingi. Yango na yoki mongongo ya kolela na yo na yeto sala na yo alliance. Abraham tu me suko na koyeba alliance ngo nini toko sala ngo nenge nini. Nzamba lo bien likambote. Kamata ngombe ya 3 ans. Kamata tabana meme ya 3 ans pasola. Kamata pendeke pasola. Ngongo ngana yo toko sala alliance. Koko na biso Abraham azi ngombe a pasoli. Azu même maintenant taba a pasoli. A comme la place andeke tali. Ah mais oyza langwe lokwa mukete. Nzamba lobi na yeke nandeke pasola. Mais ye a minimiser la bité bo oyza langwe lokwa muke. A tchango kaka nengwa na sa pasola a memi ngambo. Nzamba lobi ke obéir nga ite o désobéir nga. Na bakile ke nandeke pasola mais yo pasoli ndeke te. Alors a partir lokolo sali bongo yibeke bana na yo ba okene na boumbo. Total en Genèse 15. Nzambe alobi na Abraham. Genèse 15, toko bandaka kana na verset 25. Tu toko bandaka na dikolo mais na tika tu bandaka na verset 25. Abilokolo sali boye. Bana na yo bakokende na boumbu ya 400 ans. Na mboka ya bapaya. Et tangu bakokosa 400 ans wana na kobimisa bango pe na kopesa bango mboka oyo bakokende oyo tobilo bakokende la terre promise. Ezali elaka oyo tata nzambe asalaki kati na Abraham. Bandeko na ngai, nzambe apesaki etumbu na Abraham te. Alobi te ke yo Abraham okene bo totanga version na pesi malamu. Abi lokola yo sali boye, bana na yo, abi yo Abraham te. Me bana na yo bakokende na bowumbu ya 400 ans na mbukili ya bapaya. Bref, poto la tangu na biso. Bambate iso ezali mulahi tozo kataka poto kota na mama na likambo
Nde nengi lobi lo yisoki liloba tata nzambe eleka likolona sekole me liloba tata nzambe ekotika la kakaka ti likamwange kokana ki bana isa bakenda ki na bowumbu tangu bakoma ki na bowumbu bakokisa ki 430 na bango pardon 400 ans oyo nzambe azako yala biso na Abraham ki bana bakenda bumba 400 ans alo bana tangu ki na kati ba mundi ki 400 ans na bango ekoki me bazo bimate Koyima imape eyaki pamba te bayebaki histoire na bango bakoku na bango bande ko betila ba bango histoire ke tale zalaki bo zalaki bo no ti bazalaki kokola bayebaka histoire na bango me bateli ke 400 ans depuis bakotaka na Egypte 400 ans ekoki bazo ko bimate koyima ime zalaki oh nzambe asalaki nini Bayeko ko kusa 430 do bayeko kusa donc 30 ans elekaki ya nini nzambe alors faut a préparer mutu oya ko bimisa bango na bowumbu do pendant 30 ans wana toyebi histoire ya Moïse to ndo solongo malembe toyebi histoire ya Moïse ninga bota maka na de bachaki na mai na ninga kelike akena ko vanda pa ya pharaon ninga bota maki na e pa ya pharaon tangu Moïse a été reconnu que Azrakana est juif, Azrakana est égyptienne, Asalakinini, Akimaki, Sima Yakoboma, Moto. Ils sont les aliments là, ils sont les aliments là, ils sont les Akimaki, Akenda qui est en Éthiopie, Akenda qui est en Éthiopie. Nde Kuna et Plasi, Akenda qui est en Tatanzambe. Pour qu'on est Tatanzambe, Nde nzamba lubina yike ngali nazolo bana yo zonga na Egypte po yini nike okende kolongola bana na ngai na bowumbu Neto soba ke iso ezali mulayi tozo kata mukate kokata okata tango na biso ezali kokende Nde Moïse a tosa ki tata nzamba zonga ki tango ekokaki nde bana na Israël babimaki pe na bowumbu ezali ki le 6 avril oyo bana a Israël babimaka na bowumbu Na calendrier juif babengango le 14 Nissan. Ce qui te balon le 14 Nissan wana to balela wana calendrier la biso ya lelo to koza ko tombe biso le 6 avril. To komi pe na Noël to ko solo pe likamwana ya kolobeke nenge nini nkolo sabota maki. Mais ce qui tango ko ki lelo to zali na nwana te. To boyi kaka mo flash. Ke bana na Israël babimaka na Égypte c'était le 6 avril. Ko bimana bango Tango ba komi na désert nde pai to kutanga kana Exode 21 à 17 kuna nde e pai tata nzambe apesa ki Moïse mibeko. Pona nini tata nzambe apesa ki bango mibeko. Parce que toujours tata ngola bindike ngana zali nzambe na bino ngai na bimisa ki bino na mboka ya bowumbu pai bozalaki na Égypte. Pamba te kuna na Égypte Bana na Israël bakotaki na makamunyo so bakotaki na ngokuna na Egypte. Bazwaki mayenyo so tu mabenyo so oy bakotaka na Egypte bango pe ba s'adaptaki na yango. Bakotaki na kati na yango. Lokola bango bazaki libota moko nzambe aponaki yango tango bakomi na désert bakati si fleuve bakomi na ngambu nde nzamba biki a partir la lelo bokotambola lisusu ne motambolaki na Egypte tete. Yango apesa ki mitindo na Moïse ke mata na ngomba na pesa yo mibeko. Nde Moïse mataki na ngomba akeko za mibeko no totanga ona Exode 21 à 17. Bana Israël babandi ko tambola na mobeko mibeko ona oyo Moïse azo ke pai na tata nzambe. Kokende tangu bakoma pene po bakota na terre promise. Nzamba tala ke bike amuni ke ate bana ona moni babosa ni mibeko. Nde abengaki lisusu Moïse pour la deuxième fois. Abi Moïse, mata lisusu na ngomba oza mibe ko pe o rappeler bana na Israël. Yango ototanga sikoto tu utanga na Deutéronome chapitre 5 1 à 21. Na Bible lingala o lingala pété babini ke kozongela mibeko. Na français babi Deutéronome, na Bible o lingala nazala ngo awa. Mais bah, la Bible dit la pété, bah, le binique, kozonge la mi. Donc, Moïse a yagi ko rappele bango mi. Beko kaka oya zwa ki liboso, nene totango na Exode, nde a yagi ko rappele bango sikoyo na Deutéronome. Kasi likambo moko oye frapanganga mingi pena na Deutéronome. A le binique, Moïse a le binique, bana jaye bo yoka.
mayo nazolo balabino lelo nazolo mpona bakoko na bino te mais ezali pona biso awa tozana bomoyi lelo likambo wana vraiment ceux qui na na sepela ka mingi ko tanga pena na Deutéronome pamba te likambo za capital na kati na biso et surtout na mukola lelo oni tozali na kati na sale awa donc mayo oto ko solo la awa ninge Moïse a dit à Israël que les alliés pour les alliés ont été bisous, les alliés ont été en abo Moïse et l'eau. Et Maïeto Kosolola, les alliés concernés bisous. Maman a dit Kambo, Kakana Mibeko, Toto Samibeko. Mobeko Yamouke, Toya Mounene, Ezate, Tolandi Kokonabiso Abraham. Pour la Kolakseke, Mobeko Yamouke, Onga, Nai, Nazanando Kite, Naiba Kananga Kaka. Oh non, ngai naiba kana ngai te menga kokaka songi songi kaka. Na muntu ayibi. Na muntu asali ekobu. Ba mbali bazaka ndenge moko. Puisque bino babini babina to vuto tango bali soko yiba te. Bazo ko sala ekobu te. Do tango yo sala so yibi. Na muntu ayibi. Na muntu asali ekobu. Bino mi bali bosaka kandenge moko. Yango to zui exemple ya koko na bisa Abraham. Nzamba lubina eke kamata ngombe ya 3 ans. Boma kata. Kamata tabana meme ya 3 ans kata kamata pe pigeon tota la pigeon za muke abina pigeon pe kata mais oh pigeon za nanga petit problème za ka muke lo a minimizango ya utubike mube kwa muke ezati ya munene ezati nyo c'est pas ya tatane mais ko sali yango yeba yete ozi de jambe ba e pas ina tatane o kaka nyo so totangi awa na na 10 commandements ce qui kaka moko sali la ka yango yeba ete yope obuki mubeko ya tatanza Mama likambo toko kenon na mibeko ya mwana. Na mibeko nyoso to tangi awa na les 10 commandements ya kolongo les alités ya kubakisa izalité ndenge ya ngwe zaleli esengeli biso ko landela ngolo lenge wana. Te nga tengana ko yiba na nga za problème te non ikutu na yiba ki nangate na zoa kikaka. Na yibi te na zoa kikaka. La nga shi do za utiliser na bachine na yibi te na yiba ki te na zoa ki. Mais aussi en haut, nous devons éviter aussi le corona. Pas passer la tique que le corona y est ou na yoyi. C'est na yibi n'engagé na zika oké na ngo. Ça concerne au yibi. Donc au sein de ngo siama, au sein conseil que les camarades au sein des amabé na zo yiba, mais au yibi kaka. Donc au tenir na mibé côté et le ma ya mutu ya autre oké na ngo na mibéko, mobéko ya muké ezalité. Mobeko ya munene pe ejali te mibeko nyoso ezali lolenge moko ndeto leki na mikanda na biso totangaki na mikanda mukanda ya acte des apôtres mukanda ya acte des apôtres kuna njira muke babina biso nyineke bandimi na ebandeli Babi nabiso nanjela mo kapike koyangana na bandimi na liboso donc première rencontre to kusangana yambo oyo bandimi basangana ka na tangu wana na première air yango to kolobela lelo yango to kolobela lelo to kotela ningini na première air ningini bavandela ki ndeni bazalela ki yango to yango to référence na biso pona mokolo mwa lelo Alors tout d'abord, mukanda oya acte totangi, babike acte des apôtres. Mais ali ba apôtre tem de bakomaki mukanda oyo. Ezali lik mutakomaki yango. Lik akoma mikanda mibale na kati na Biblia. Donc mukanda totanga ka ya lik, ye moko lik mutakomaki yango. Et mukanda ope totanga oyo totangi lelo ya acte des apôtres, ezali lik peka ka mutakomaki yango. Alors liye lik ezalaki nani? Lik ezalaki na jifte. Alors qu'il est grec, mais Azalaka chercheur, Azalaka mutuna mayele. Alors, tant que ayoki bateye sango yankolo Yesu, andimbeli nkolo Yesu tant que mobiki si, Azalaka nini tant que ce chercheur habité, ngafuna lukana yeba vraiment, likambo yopende banda nenge nini. Mpote na sebe ba fondema oyonga moko na kosala na yango. Alors, liki Azalaka nini, na mukando tanga ya liki. Lik a kenayi koza ben formation wapi e pa ya mama Marie. Mama Marie oyo abota nkolo Yesu. Do a kenayi koza ba renseignement na yo wapi na source.
Et ça vraiment bon go ya solo pa mate ngayi na zipenda ba donc na koti koti na muzindo penda na zipenda be formation fiable donc oyo bate ya kiyo eza penza bongo nde na mukanda oyo acte tangu aban tangu akoti na kati na christianisme yepe akoma ki pende pende ya Paul oyo azala ki Saul tobi ke Paul akoma atonga mangomba ebele. Oy azalaka Saoul, azalaki mokomi. Azalaki bobomi, men kolo sakene ko kuta na ye abongola kiye. Ne Paul akoma ki ko sala akoma ki kolo alongole kombo ya Saoul bika partir le otika du Saoul te okomi Paul. Ne totanga kasiko mukanda ya Paul na ba na mangomba nso oya komaki. Alors, liksiko yo akoma ki pe ko tambola ensemble nanani na Paul. Makambo siko ye avivaki. Tango bani ko tambula na Paul, makambo pe oya avivaki na ba potre. To na basali ya nkolo Yesu, nde siko yo yango aye ko komela biso na mukaba bindike acte des apôtres. Donc mukanda ya bantoma. To makambo ya zaki na bantoma na ba potre ya nkolo Yesu, yango siko yo aye ko koma siko mukanda nini oyo tanga ka ya acte des apôtres. Alors, kuna sikoyo na acte des apôtres, lik azako bete la biso li solo. Ndengini ni mandimi ya yambo bazale laki. Mpambati, mkolo Yesu tangwa kufi, to hili na mbola mbakundiye, après 3 jours, kolo Yesu asekwa ki. Marie Magdala, na Maria mama na ye, bango bazo kende na lilita, mponi leke ba kende kotala, nkolo supa batika na lilita bakomi babike non bakuti babike muto botaki awaza susute lo babike boke ndoko landa yo api na Galilee Maria mama na ina Maria Magdala bazomi na nzela bake ko yimisa ba yekoli ki bakine pe na Galilee bavandi na nkolo supanda 40 jours bande ko nangabola nanga malamu nkolo za kufi après 3 jours avant d'y na baye koli baye susu pendant 40 jours ate yaki bango lisusu mais wana nkolo Yesu na bo monte bo nkolo se sa kufi mais toke mal magine ke na ko kufa mais après 3 jours na osa nini na ko sekwa lisusu lu tangwa sekwi angelou alubi na mama dala ke mutu wana boke ne landa yo abiki bo ila yo bo landa na Galilée nde baye bisi baye koli bake kuta na nkolo swapi na Galilée avant de pendant 40 jours ate ya ki bango nkolo juste ngone ko kisoke amata sikoyo azo ngane na kitina ya bokonzi nde azali ko la ka bango yambo alubi na mona mukanda ya Luc chapitre 24 jusqu'à 49. Alobina bango boyi. Boyo kanga malam. Bobi mananu na Jérusalem ite. Bozala na la tibo koza nini nguya ya molimo mosantu. Batuming basala confusion na place wana ke entre nguya la puissance de Saint-Esprit na Saint-Esprit en personne. Oyo nkolo azolo mona like. Azolo mongo munimo santu ya bomototena bonzo tote mais la puissance de Saint-Esprit.
Do abike boko za pou de puissance amolimo sante ko kite la bi non. Mais bobi malanu na Jérusalem, te boza la kaka na Jérusalem. Ti boko za nguya wana e bongo de boko sala musala. To komi na mukanda ya matwaye na kata matina to kubaksa ba chapitre. To komi na mukanda to zongi na mukanda ya Matthieu chapitre 28 verset 19 à 29. Dernier chapitre ba dernier verset ya Matthieu. Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20. Kuna bila ba ngulike ne to saboy. Puissance nguya no sa mokili mobimba e pesa melinga. Alors binu ba yeko na bina minike. Bokende mokili mobimba. Bokende ko bongola ba pakanu. Boko misa bango banani bandimi. Bo batisa bango na kombo ya nani ya tata ya mwana pe tata mulimo mosantu. Matthieu chapitre 28 19 à 20. Mais albaki na bonte avwa baba na musala. Boza la nanu na Jérusalem bo pete tibo kuzangu ya mulimo mosantu. Oto bakani nike o mulimo sa kitaka na Pentecôte. Et ça qui m'a dit, mon sang en personnité, mais parce que c'est la puissance du Saint-Esprit, c'est que tu as un peu de temps, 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 pene pene ya tatanzambe. Donc, il y a une communication avec le tatanzambe à travers nini, à travers prière. Alors, il y a des gens qui ont été en train de se faire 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 en langue. Ne maye oyo nkolo albaki na bango na Matthieu e ko réaliser ni ke boko zangwe musa ni boko nokote na kombo ya baba tata batuna na kombo ya tata mwana pe mulimo musantu nde babandi ko sala makamu isi. Tango bandi ko sala makamu isi ya kubatisa batu, batu bazali ko ya malembe malembe bande ko nangai nkolo sa kufuna la 30 le 7 avril la 30. Ba ye ko li batikali bazili ngomba ba ye ko organiser li ngomba tango to komi na des années 95 bien 95 bande ko bota la trajectoire kolongwa année 30 ti ba ko mana année 95 bien 95 combien de temps zwaki. Pour être baillé, quoi, ça n'est pas organisé si koyo lingomba. La première qui n'est pas la période de l'unité, il y a côté donc évangélisation. Donc évangélisa qui liboso. Tant que vous évangélisez, battu basi batem, n'en combo y a tata mon appel mon limon santu, n'est la vers année 95, babandine ko organisé nini lingomba. Mais awa, lui kalobin abisoni, abi, somo izalaki. Batu baza kinguya moli momo santu. Oye komama o kola ba kola na na liki kuna ekoki samaki. Ba tango baza ko sala makamu isi bandimi pe ba nayi ko ba ka ba nayi ko ya ebele. Alo ba liki explique ba nayi ko vande la nenge nini to ko tanga yango. Bandimi ya première ère. Donc tango christianisme bandi. Bandimi ba nayi ko vande la nenge nini to ko tanga pona te pona bonne compréhension. To ko tanga na komba tata mwana peli mo santu. Partage verset 3, 43, pardon. Somo e jalaki na bato yonso, mpe bikamu seli mingi pe bilembo bisalemi na maboko na bantoma. Tozo lo wangona lingala. No, somo e jalaki. No, tango nguye, ba yeko li wazi nguye wana, ba komiko parle en langue, ba komiko sala makamu isi. Ya ndenge na ndenge, ba konyo ike, bandimi yonso ba jalaki na, ba jalaki na esika moko, mpe bajalaki na biloko na bango yonso na lisanga babina tangu wana bandimi bango so balake sika moko biloko na bango so bachaki yango wapi lisanga moko to continue bateki si bilanga na bango mpe biloko mususu mpe bakaboli yango na bato yonso lokola ejalaki bango bonzenga. Donc, mutu na mutu aka teki babilanga na ye ateki babiloko nusa salaki nango aye nango na lingomba pa ya baye koli bango nusu basa makalo bango ensemble bazati anga papa samila te te oza langa oza ka yanga imoko te papa pierre elle te mutu na mutu teki bilanga na ye ateki biloko na ye mais azi biloko wana oya oya mongo wana azi biloko na oya sombi unini baye nango bango nusu bachango isika moko na kati na lisanga.
motema moko mokolo mokolo na mokolo basangana ki na motema moko na tempelo pe babuki kuanga na ndako sembo na motema bango nyoso bazalaki basangana ki elongo na kati na babini na kati na tempelo bango nyoso bazalaki na esengo ya komona sangwa kitoko ekiteli bango ya komona makamu nyoso niko salema bazalaki ini bazalaki na makamu se papier te ke soki te bango nyoso bazalaki liboke moko bazalaki makamu na bango nyoso ensemble na suka babini na 47 kosanjola kanzambe mpe kokumisaka na bato yonso nkolo ye apesaki ba oyo bazalaki kobikisa mokolo na motuya na bango ntango na bolingo na bazalaki na yango na bomoko bazalaki nzambe asakini abakisaki susu nguya bato banai kobika na ndenge makamu sisalemaki balobiki bazalaki nini bango nyonso bazalaki liboke moko bazalaki likanisi moko bango balokolia sani moko bango balosa makamu na bango ensemble bokabwani ezalaki na bango te esengo ezalaki na kotanga basangani na kati na tempelo bazalaki na esengo mpo na nini kokumisa nzambe nzambe ayokeli biso mawa lelo oyo toza na kati na berninga nzambe ayokeli biso mawa likambo oyo lukamaki wuta kala lelo bino bozali bandimi ya yambo na kati na section oyo bozali bandimi ya yambo oyo tata Simon Kimbangu kyangani asangisi na mboka oyo bolanda bizaleli oyo totangi awa na bandimi ya première primitif bandimi ya yambo bolanda bizaleli na bango tolanda bizaleli na bango totanga donc nakoloba ke chapitre oyo ezala référence na biso na kati na secteur oyo section oyo pardon ezala donc totangaka yango na bandako na biso ntango nyonso vanzwakaka donc zwakaka Luc chapitre 2 ozwikaka na 48 na 47 wana donc ezala vraiment référence na biso na kati na paroisse oyo tolanda exemple na bango ndenge bango batambolaki bazalaki na bokabwani te bazalaki na ini te bazalaki na songisongi te mais balobi na biso ke bango nyonso batyaki biloko na bango esika moko bazalaki likanisi moko ntango basangi na tempelo na esengo nyonso kokumisa nzambe na bango aleluya nkembo kuzulu nzambe ayokeli biso mawa nde na suka toye kotanga na 1 Korinte 13 mama na likambo kondima bapesi biso makambo misato na kati na makambo misato babindike oyo eleki eza nini bolingo tokoyembaka nzembo moko na lingomba na biso akweyi kutukidi mpambani zola kukondo babike bokabwani ewutaka wapi lingo ntango bolingo ezangi nde place nini bokabwani ekoyelaka na kati na bolingo bandeko na nga tolanda lingomba na biso lela kimbangisme soki lelo tosangani awa na mboka na Birmingham c'est parce que batata na biso bakoko na biso bayaya na biso na ntango wana bazalaka na bolingo oyo tobengaka nini ke bolingo ya 56 na 56 babengaka biso bato ya kintwadi kintwadi ezali momoko kikongo elingi koloba nini ke lisanga ya bato oyo baza nini likanisi moko bango na babengaka nani kintwadi donc na ntango wana bamonaki bolingo oyo ezalaki na bato na kintwadi yango babengaki bango wana bato na kintwadi alors tolanda mpe exemple wana bolingo ya 56 oyo ezalaki eke mabe ezalaki mai telema bolingo edominaki nango mabe eyebanaki te mabe ebombamaki biso mpe awa totonga bolingo napesi bino bareférence mibale totanga bibilia na chapitre oyo totangi ya acte des apôtres chapitre 2 verset 43 à 47 epe tozwi bareférence ya bolingo ya 56 ezalelaki lolenge nini nde na ntango wana tokomona ete sango ya papa Simon Kimbangu na mboka oyo ekokende mosika baoyo bazali nanu na libanda biso toteya bamisio bapesi biso ngai na yo tozali awa tobongola bapakanu bakoma bandimi
Toba tisa bango na nkombo ya tata mwana pe molimo mosantu. E petote ya bango mayoyo papa simo kimbangu kia ngani azali kote ya biso. Bana ne baza mingi awa na kote na kontre awa. Azali siko musala ya ngayina yo tovani na isika oyo tote ya baninga. Tola kisa bango njela papa simo kimbangu. Tala njela elobiko ya ngo oyo. Ndina tangu wana lukumu. Et que je pas papa Simon qui m'a dit, tant que nous avons sepeli, et que nous avons dit, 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 nous avons Tika bo kondina yo eya, mokanda na yo esale mao na sempe la moko yango jali kuna na likolo. Pesa biso lelo bile na biso ya moko na mokolo. Limisa biso nyongo na biso mpe la mongo to limisi baina nyongo na biso. Kotika biso komekama na satana teka silimisa biso na mabe, poete ya yo bo kondingo lupen kembo ya mobu na mobu, o nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Amen. Tosengi nzemi baba kubansu. Tonda Nzambe.